Tomona yango te. Bayala biso banyoso mibali bana bapoto, toyebi, toyoka bamasolo, badépendre na basi kaka. Mwasi akendaka mosala, ye atikala na ndako, amemaka bana, basukotake basani, alambaka. Mpo ya nini? Ana mwa dur te. Mpo nini? Mwasi mutu azosokipe na tout na vie na ye nyonso, mwasi. Donc na cas ya faillite, mwasi akozwa relève parce que l'amour est réciproque. Mais so mobali okomi kodépendre kaka na mwasi, donc tutututu mwasi asalela yo, oza su na autorité te, oza su mobali te, okomi na yo, okomi femme à pantalon. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com. Fidèle internaute, bonjour à vous et merci beaucoup de la confiance que vous nous accordez à chaque fois parce que vous êtes toujours là branché en train de suivre la meilleure chaîne www.congofrance.com avec le grand boss, Monsieur José Didi Pumba, na grand manager na biso Junior Bookson Bukasa. Équipe Mobimbara ndenge ezalaka, ezalaka toujours fort makasi. Mona Cédric artiste, mobala mwindu asimba toujours caméra Congo France quoi. Mbanda na azate, président de tous les caméramens eyokani. Hilaire Clark Nyoka Misapia or côté réalisation, Sarah Ramazan la Chanel toujours là pour vous servir. Alors émission lelo, tozongi lisusu ba débat na biso po tobaki mbula sika, makambo ya sika lisusu na makambo ya elengi. Débat na biso ya lelo na ba intervenant na nga ba journaliste. Donc to débattre un peu sur un sujet oyo ezo toucher mingi société mikolo oyo. Donc le genre ba sujet lokola "avec moi, c'est l'homme qui paye". Wana mwana mwasi moto azoloba bon, "avec moi, c'est l'homme qui paye". Donc il faut que mobali asala mwasi dépense ndenge etangama, ndenge ezala, ndenge mpe kotikalaka. Donc mpo na ye mwasi, il faut ka mobali asalelaka, donc mwasi akosalela mobali te. Donc to essayer kodébattre par rapport à wana, mais bino mpe boolanda biso de loin, boaide biso mpe bosunga biso na bacommentaire na bino, esalaka biso mpe bien ya kocontinue kaka kosala débat yango parce que c'est un sujet oyo esilaka te, continuera toujours kolobama. Donc non, présenter nanu premier journaliste na nga, Jeffer Mikwete ya Congo Bisengo, bonjour. La Chanel Sarah Ramazani, bonjour. Boni? Toko Stara yo. Bonne fête, hein, profiter pe. Ah oui, mois de la femme. Bonne fête, il y a mois de la femme, il y a toutes les femmes du monde au Walanda biso. Merci encore. Merci beaucoup. Tozali suna Josepha Zouagé. Bino boyebi Zouagé bisika ezali. Josepha, bonjour. Oui, bonjour Sarah Rama. Boni? Oui, ça va. Ezalaka douce, il faut comprendre. Donc ye o kaka Sarah Ramazani mo azala douce na presse. Donc toza mpe na Josepha, la douce de la presse. Ba douceur abongo nde bafutela biso bambongo na chambre te. Ezala malembe. Oyebiki ofandi pembe na baba basi balobaka Jeffer bakolia yo lelo. Ah ok, donc voilà, on a à côté de moi Carmel Inzanza. Oye na koloba site na ye te po site na eza likolo makasi, bodécouvrir ye kaka plus tard. Carmel, bonjour. Bonjour Sarah Ramazani, mwasi ya pembe. Boni? Bien, nasepeli koya na émission na nde obengisi ngai, esalinga bien fort. Yo kote débat nayebi ozala kote ozala makasi. Danger. Lelo oboma Jeffer. Na olobaka makambo nde ya na nzela. Koboma, c'est trop dit, mais na olobaka makambo nde ya na nzela. Kitoko makasi. Tobanda na mobali, respect na mobali mpo nga napesaka respect mingi na papa quoi. Donc tobanda na Jeffer. Jeffer, quand une femme dit "avec moi, c'est l'homme qui paye", ha, esonako nde? Epesanga banervosité au fait. Nayebisa osala Ramazan, omoni wana, omoni elobi nango ata masanga muna l'artiste, muna Cédric l'artiste abi baso baka bata liboso aloba "avec moi, c'est l'homme qui paye". Bango bata liboso ta bokende na guichet ya chambre moko ya hotel, ye moto ya liboso afungola sac, ye moto ya liboso akofuta. Omona, donc "avec moi, c'est l'homme qui paye", fai tosala yango boye: "Avec moi, l'homme, c'est la femme qui paye." Yo olingi obalusa esu makambo ndenge ezala, mais Jeffer, na bandala mokili nde esalamaka, basalaka bino nde bozala likolo na biso siko bongo boyaki lokolo. Voilà. En tout cas, tu es très intelligente, Sarah Ramazan. Surtout que la jeunesse, na communauté, il y a création mutu. Nzambe asali mobali, alalisi mobali, et na mpanzi ya mobali aye kosala mwasi. Abi nini? Mwasi akozala aide semblable ya nani? Yaka nde moto okende neti na hotel, toke place moko, tovandi, toconsommer, et c'est la femme qui paye. Po babino aza aide nanga, aide nga na ofuta bafacture wana. C'est ça non, Sarah? Sikoyo wana bokomokende ya facilité, donc ata naza nango te, mwasi nanga osala na ye. Soki obi kende, tokoki na facilité, c'est que Nzambe nde asala mokili na erreur. Mokili nde mpe ekomokendela yango mpe na ndenge mabe. Yango nabi te la Chanel, c'est que Nzambe nde asala mokili na erreur. Po abi que non mwasi akozala aide, nayebi te ba fidèle internaute soki bakocontredire soki bakokoma nini. Mais ntango nzela Nzambe abi que non, nasali yo Sarah Ramazan la Chanel aide semblable ya Jeffer Mikwete le Phoenix. Elingi koloba nini? Place nga na faible, ba faiblesse na ngai osala nini? O surmonter yango. Ah Sarah na posa faki tosala kaka banini yo mininga eh mwa posa nzoto banini. Mais ah ntango mosusu toza na mwa palin te. Faki tofuta hotel. Mais nga aza na posa na lar te. Yo tant que mwasi na nga, ora pe o participera pe na ba posa na nga nzoto wana mbongo kanga motema. Osala nini? Ozongela. Et puis Ba basi. Ntango mpe afuti bongo toke kuna na sali yo bien. Mama Malembe, sans Sans de faire Malembe. Carmel, yo koloba ni par rapport wana. Mpo na nga namoni yango eza nango na sens te. Na sens nini? Toyedanaka ntango namoni ke yo osalelaka nga mpe mingi. Yo mpe so ozangi nga na edo. Bo soki osalelaka no nga te, yo olinga nga kaka mpo nga nakipaka yo, nakipaka yo. Bo sikoyo soki nga mpe nde naza be nasalaka te, na dependa misu na ba parents na nga. Bakokabela nga mwa mwa moke na nga moko be servi nga na mwa mafuta, mwa eloko moko boye. Sikoyo yo obenga nga dejà na telephone ke landa nga esika boye, navandi place moko nga croyant na mutu na nga ke naoya nayebi ke yo mutu ofuta nga naye boye mama ekomi boye yo ba omona pe omela pe masanga moko te oye miso oke komandele nga migding to eneke eza cher tomeli nga nayebi kaka na bu na nga ti toke totelema boye mutu afuta facture mobali nga na poche na nga misu mwa 1000 francs na mebimaki moto 500 na calculer misu pe kotia unité mpo nabenga oyo esili nango nyonso oyesaka nafuta siko mpo bakanga nga lipapa oyo to mpo abimisa biso bazoba mwasi na mobali nayeba te na sens nini. Nakoloba omoni nasepeli mpenza mpona ndeko na Carmel alakisi mayeke no asungaka mobali na ye mpo so asunga mobali te jamais nga bimisa eloko wana abimi keno landa nga na place tel osutuka boye ameli daya badene ken ayebi daya keno yango ekomelaka mais ntango yo ye na so nalanda nga place tel avant place tu viens, tu trouves que non, j'ai consommé, que j'ai pas l'argent. Mais toi, tu invites, mais c'est toi qui dois payer. Mais je t'invite, Zela Sarah, neti au départ ntango nalingi yo, non, voilà Sarah, moi je ne travaille pas, naza nanga boye boye, mais ondimi nga quand même na condition bongo. Mais soki comme place moko boye non, moi faillite eza osani parce que déjà ondima nga déjà bien que je ne travaille pas. E ndenge moko ntango oyo okuti non, bon, na consommé da moi 2500, soit totie totie ata 10 $ consommation. Et puis ntango oya pena, oh mais eza mpe ah namoni mpe mwa chambre ezali eh, namoni mpe Oui, mama chambre mingi ya Jeffer. Eh, nayebi te eh, muna. Naza pede, naza pede te, naza mobali ya Yoka mokala mama naza mobali ya liboso ya ndako Ramazani. Mama ebele ya kosala eza te kaka. Naza mobali ya liboso ya ndako, na mobali ya nsima ndako te. Obetaka Comprends. ba chambre chambre mpona masolo mosusu eza te. Omoni eza partie oyo mwasi na mobali baka trop sensible et puis aide wana ezalaka mingi côté wana. Yo on dirait so okoti ya chambre te na mwasi mwasi comme tu payer chambre te po yo moto obimisa ba énergie ebele. Oh, mais neti na mitu nde naosala na ngai yoka si bo José dit pumba tindeli nga mbongo, naza na mwa temps ebele naosala te, mbongo wana akebimisa ata yo moko Sara Ramazani. Parce obimisa te pourquoi? Obi Obimisa te pourquoi? Ata mo eloko moko ebotaka po Eza prochaine droit non, mpo oza mobali, oza na droit obimisa yango parce que eza loi ya nature. Bon, eza loi ya bon, nature. Tosala analyse oyo boye, Ramazani na Josephat nde tovandi boye après émission, esali ke no tokoki posa kosala. Mais non, comment te Jeffer posa osala? Bon. Soko mosala mikolo mingi te, to comprendre te. Po bana banayeka baposa baposa. Osalaka na yo opalpite mamba osala te, soki obandeki kosala te, okomoyoka mposa osala. Mama, soki otali bakosala nyonso oyo osala na vie, so ata babengi olosi toki osala oke Sujet na ngai osala oyo te nde. Comprends? Et puis soki aza na mbongo te par rapport à sujet, obimisa mbongo ata chaîne yoka si ozanga osimbisa yango. Olobi aza beseki nga so soif nde nga makasi, namoni ke ti ozwa mbongo ete ti mercredi, nga na posa samedi wani nakopia mbongo na nga. Mais so eza ke soif mo yo moto ozala na mposa nango, yo fo futa nde mbongo ya chambre. Oyebi tozala na mouvement ndeni Ramazan oyo ezala nini? Ah bon, na biso na otenga ba ah naoka posa mais na mbongo te. Yoka bino nde boyaka o eh non defisa kasi ozongisa mo nde bomema yango no defisa yo, oyebi ke ofuta no, mais mwasi nta mosusu eh no defisa yo. Eza impossible. So oza na mbongo ma obimisa okende yango epa mwasi te parce que eza impossible mpona yo. Bon, impossible non, mais Un homme doit faire à 100% pour une femme. Non, pas 100%, Sarah. Nde bino bama bodébrouillaka na bino et puis faut Tokomi kodébrouiller mikolo, Jeffer. So tobi tobeta beta basola bamama na biso, bamama bado osala te, mibali bado osala basi. Sarah, bolukaki parité 50-50. Parité ekoti mikolo. 50 te, bolukaki yango 50-50. Na 50 na nga tala moki no na faiblesse eke na 50 wana moi ezala osala nini? Neti nde eza bota mosusu mwana beli yebisa nga aza mbongo te, otinda nga nakende odefa mbongo. Mwasi ekomi kaka soki boza bamarie wana ekomi okomi osangisa sikoyo makambo mibale wana ekomi ka mosusu. Soki toza neti bamarie, Peut-être nde eza nayebiki mobali na nga travaillaka lisusu te, mais au début abandaki kosala. Ngai nasala mwa mombongo mo boye na coin, nateka mwa eloko na nga mo boye, ya mpe kaka mpo na force ya libala. Mwana obela, oleke nazela mobali na peut-être alalala mosala, tokende cope mo boye, mwana pikeki so azwi fièvre makasi, nga fo nazela mobali na nga. Nga akokende na mwana hôpital, babandi na première so papa bango asala nini, oya na nsima eya teke. Soki obali mwasi kaka, fo mwasi bando osala te, eza le contraire. Yango mpe ezokomisa bino bafene. Non, non. Na kati te, bato mpe babebisi mokili oyo, bakomisi makambo yango kaka ndenge yango toyomonela lelo. Eza kaka bato ya théâtre na bamusicien ya so na biso vérité, mpo bamusicien bakóma na oh, na mwasi ti bongo nde naza. Bamusicien no balinganga te, balinganga ebele. Eza bongo ba nafutaka ngai, naza na moto ya motu, ngai na juja nga nde na mobali okoyelanga bajana te. Oyo so vérité, nakokabelo na ndenge mwa sasike eza boke naka kame na yo to na ndako na ndenge na ngai na mwa mbongo na ngai nalambeli yo, olie suki wana solingama naza yango te. To na mutuka na yo mosusu basomela mutuka no. Carburant kasi. Ba orchestre asomela mutuka, ntango asomelaka mutuka esaka oke ndenge asomela mutuka be basi bando tie bacarburant ena sens te. Ntango asomela mutuka, asala bike yo mona makasi no moto osali bando tie nga so yepa na ngai na boule ke oyo olia mpo fiba nga sumbo ya carburant. En tout cas papa opusa mutuka maboki na Ela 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 ela. Oyo azoloba wana eza nango kaka koloba, comprend oyo oza. Et puis omoni bino basi ya tomemaka bino ota neti saka nayebisa yo. Non, mais l'amour peut rendre fou, ouais, okosamaka moko bokane. Oui, c'est ça. Neti et surtout que mikolo mibali ya mwindu batikali mokie, po mibali nyonso baomotana bango batioko. Yo sikoyo okwei na mobali no moko ya mwindu neti muna l'artiste bongo cameraman ya Congo France atiaka neti tioko te. Banda botama neti nga so otala misapi na ngai yango, banda na botama atia tioko te. Kuta sikoyo mobali moko et puis faut yeba ke non, bon, eza parenthèse, mibali ya mwindu baka makasi kote mbeto. Nakangi parenthèse. C'était juste une parenthèse, c'était juste une parenthèse. Nalobi non, nalobi nabi eza parenthèse, nabi bien, nalobi eza parenthèse, Nabi eza parenthèse. Ozwi mwa mobali moko ya mwindu, omoi ke non. Et puis côté Bayebi biso mibali ya mwindu kama babetaka be na mbeto. Wanga na biso. Ah, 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 Jeff. Bon, wana tolukela ko sujet mosusu prochaine. Intérêt na makambo ya mibali ya mwindu basalaka be na mbetu na ndeni nga mibali ya mwindu bazalaka nde kitoko, mais eza mibali ya mwindu nyonso te bayebi bolingo neti nga na tio na nga. Bana na botama ntina komi balingaka mba ya mwindu, nakala nga faible mba ya mwindu. Nga mba ya mwindu nde ozala soki ate oseki kaka. Muna sepeli e. Eh, ndeti cameraman na biso aswagi aya mwindu ndeti bamwindu na ye wana. Nga nalingaka bamibali ya bajare bongo. Ya mwindu aa na mwa faiblesse, osunga ye te, yebisanga. Donc nga na krake mwindu nango mosolo badépense. Osunga kaka po osunga lotano aka meme navandaka na ye so mpe na mwa problème, mwa conseil apesaka nga lelo aza na posa mwa Wana mbongo. Sikoyo obeti lisolo na cadre ya kosunga et non eza obligation te. Wana eza na cadre ya kosunga, na osunga ça va, parce que bolingo eza Ntango opesaka réciproque. lobaka nini, naosunga yo. Eza réciproque, c'est vrai, ntango ozangi na aide yo, mais c'est pas dit à tout moment, oui. Omoi mobali nde azolebisi ye mbongo, satana na azongisa yango te. Et puis soki azongisi, oloba mpelake mobali ana asambela makasi ata frère. Ola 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 ola. Ezo zela. Odebisi ye mbongo, après azongisi yo, eseka bangako apio te. Nga odebisi yo te, loba na ntango na bula odebisi, soki na ozwa ya stratégie na okabela yo sans le savoir, mais soki nabike na defisi yo na satana na nga te kozongisa. Biso mpe tozongisaka na stratégie. Bozongisa na stratégie. Na ndeni nakoboya so te mbongo odefisa ngai yango omo ovanda ta mosusu boye: "Ah Sara, namonaki mwa chaînette moko kitoko ya nasombeli yo." Ta mosusu biso obeti machine chaînette wana eleki ta mosusu mbongo odefisa ye. Nga nakabela ndenge mobali ozomona yango. Bino ntango bopesaka biso ekomaka neti c'est tout un problème. Or biso ntango topesaka bino ezalaka visible. Bino ntango opesa na defisi yo, mais biso ntango tozongiselaka bino elekaka no na se. Siko Jeffer, to mpe mwa moke tosauve mwa moke. Jeffer, par exemple, okutana fille mwa boye, osepe na ye, olingi ye. Fille yango aya mwa na famille ya mwa difficulté et tout, mais tu aimes la fille, bien sûr. So osalelaki badépense, ntango mosusu université nde ekoma mikolo bafille mosusu, ntango mosusu mobali paka osali atangisi ye université, kosomba ye bilamba. Otangisa mwasi te. Mama na ngai. Non, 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 ça jamais. Ça jamais? Oyebi ke basi batangisa mibali ba université baza. Oui, mwasi akotangisa mobali, oui, mais ngai Mwasi akotangisa mobali. Nayebisa yo. So ba ingrate na sens ni mobali mosusu okozwa ye na pasi, oyebi ke ah, mobali oyo aza mpe na famille ya bien te. Mibali ebele bazalaka na pasi. Okuta mobali moko na famille ya bien te, asufraka. Bino boza na mwa position, ozo comprendre te. Moza na bolinga mobali, alobi ke te, mobali na nga akovanda boye te, lobi mpe akozala mpe na avenir. Obi te na bana ata bacour banini, mobali na nga tanga, otie bambongo no age. Mobali atanga na pasi, azobala chéri na kobala yo nyonso avi na nga, azo adore, azobali makambo nyonso malamu. Mais le jour mobali na akóma lelo malamu, akomi ye mosusu cadre ya société moko be quelconque, abi ke e Carmen asi mwasi ya niveau na nga ti. Amoki oluka basi oyo bazalaka na mituka, oyo baza ne kaka promotion moko na mosala. Mazobaki ava koma lelo ndenge azali, ezalaki na mwasi moko boye mutu asoutenaka ye, alingaka ye mingi. Yango omoni banda wana ekomisa biso mitema mabe. Ngai na na 50 francs na ngai na epa na na 100 francs. 90 francs na ngai nabomi na poche. Mpo na naposa kaka nabima su na 200 francs mpo nabakisa. E non nabimisa 90 francs na ngai napesa yo, tandis que yo oza na mbongo no na poche, wana mwa chéri no mokenda na coin mo bolingaka ye mpe na opesa jamais. Ngai osala yango ti. Omoni Ramazani wa eza nango loi ya nature. Yo olobi, olobi ke yo okotangisa mwasi te. Sarah, naki kotangisa mwasi te. Osolinga, tu es, tu es, je suis un vrai amoureux. Moi, je me dis, l'amour, c'est mon domaine. Comprendre? Mais tu n'arrives pas à aider la fille ou la femme que tu aimes. Non. Naidaka ye. Moi, je te dis, je suis un grand moraliste. Ndo mona nga boye. Sara, so oza na nga, so oza na baproblème, obosanaki ozala na baproblème. Ozomona yango, mona nga basi basunga nga en guise de ça. Yango mpona nga ekoma, namona yango ekoma pasi nga mpe nasunga mwasi na bafanso bongo. Parce que quand tu es avec moi, ça rentre, non, tu vas te retrouver. Même pas sur le plan sexuel, mais sur tous les plans, tu vas te retrouver. Comprendre? Je suis un grand moraliste, nayebaka ndenge koremonter moto moral. Masala nga muna Cédric l'artiste ayebi, aya moto koli ensemble. C'est mon domaine en tout cas. Yango mwanga bake non, mpo na ngai c'est vraiment impossible. Mpo naosungo déjà sur le plan moral. Oyebi Sara, tu peux souvent moralement, tu peux pas aider Tu peux avoir l'argent, la Chanel, tu peux avoir l'argent, tu peux avoir tout ce que tu peux avoir comme bien. Comprendre? Ce qui moral eza na se, maman, eza foutu. Je te dis, hein, baki lelo ko révoquer, ozalaki ta mosusu na poste ya primature, premier ministre ba révoquer olongwe. Comprendre? Lobi okobule na ozwa no mosala. Mais okoza premier ministre, ovandi na bureau na ozwi toswana grave na mwasi na yo, mama, ata bayeli dossier pena yango oyo, ozwa ata mosusu pourcentage to ya combien de millions de dollars, mama, tu vas pas y arriver ya kosigner nini wana, ovanda boye. So, non, non, ça va, ça va, ça va, ça va. Mpo nini? Oza déjà comme moralement oza déjà abattu. Omona sikoyo, ozwi sikoyo mutu moko boye aorelever yo moral, mama, ayebisa ngai. Yo eza rôle na biso basi ti. Yo tia temporisation. Rôle na biso basi, batina biso na moki po to temporiser bino. Quand un homme, ton homme a un problème, ozwi temps ovandi so conseiller, hein, ozongisi motema na ye koma mwa pio moto na chaleur. Oyebi mpe mpo ani nga mpe nakosunga mwasi te. Et puis avec moi, la femme doit payer. Pourquoi bino basi bokana baéconomie makasi koleka? Bien que conjoncture eza na mboka, bapesa 5000 francs, okende wenze. Namonaki yango jour ntango toyaki epai na osala biso mwa eloko moko toliaka, mais onde kolela nini? Mbongo eza te, mais tokamwa ya dernière minute, spaghetti mwa nini eye. Ah, biso tongaki yo kutu mopanzi yo na carme. Ah, ta bafille wana, mbongo eza te, bozangaka ata eloko ya moke te. Biso tosala économie par rapport à quoi? Osunga mobali, non, c'est par rapport à ça. Non, dis-moi, bosala économie yango mpona nani? Aza contre économie na ndenge naki esalaka économie na vie na nga mpona mobali. Eza na sani mpo toza na famille te, toza na bandeko mpe na famille bazosouffrir, toza mpe na baéglise, toza makambo ebele mpe na vie okosala nano en dehors ya mobali. Ndeti nga na bango na vie na nga mpe mpona avance kutu fo nazala nde seul. Oui. Mobali te. Mobali, mobali bafre na bato vie fort, mibali nde aza so wana eloko te, azoloba nobe moka so bandiki otika na coin, ozwi kaka mwa mosala mo bandi obima, mbala akoti zuwa. Petit na ngai, ye soki na terrasse ano osala yango, bajo balandaka yo. Petit na ngai akoma krelo babilo mo mpe décourage, osala nini? Oke su mosala te mpo ani ovanda banda otalama ayeba teke, tandis que jour mpe ye mpe akoyo mpe mosala ne ezala te, ye azwi faillite moko boye, ayo olelaka nani? Yo, ah, chéri na nga, tianga ata mwa maboko. Mais ntango opekima yo na bangala mpo nazala bien to mpo na bando osala mama na nga monene na vie, nabonga, nakoma nao stable nanu, nazala nao nga moko. So nabongisi mpe nakoma mpe bien, atie na mpo na tie mobali mpo ate otieli nga fie, osali nga minene. No nabengai na ngai nabike mbongo. Balobaka so mwasi akomi na mbongo ebele, akoma orgueilleuse, aso na ntina mobali. Omoni, omoni bajare basi neti Carmel, bango baza bajare basi oyo lelo so obali otie na ndako, akomi oyiba biloko na ndako, nakomi kopesa mama na bango. Ah, Jeffer. Sa yo aza bajare ba. Et puis je te dis, Sarah, tala, omoni Carmen nde aza aza basi parmi basi oyo bafutaka, bafutaka, bafutaka barrière ya mibali na bango wana. Nga nayebisa, je le dis tant que homme. Yala dit ah, c'est que yo nde oza boye na vino, basi bafutelaka kaka bachambre, yango wana ozobeta sete nango. Plan nyonso abaka chambre te, aloba mpe ke na vie na ye, ndenge azala, ndenge alati kitoko boye, alati jean na sili mwa t-shirt na kano, oseke eza mwasi mutu asalela, seke ye mpa na ye mwasi oza nele eloko te, ya pas l'amour, bolingo eza. Omoni, hein? Ok. Omoni biloko mosusu, Sara, omoni tokende ngo na contexte alobi wana. Otali mobali na nga Jeffer na nga, mikwete na nga, le phénix na nga, aza mwindu moko ya bien. Omilingi Jeffer, nayeba te balandi balanda biso, amilingi te makasi, assure na ya bien mwasi face elanga. Sara, omoni mibala kitoko ya banga. Sara. Omoni, mpo yo opesa bato batalaka yo posa, courage ya kocompose numéro, babenga yo ntango taka nde bolandaka Sara la Chanel. Omoni, donc ngai nde faut napesa yo elengi wana ya kolinga ngai. Tellement que tu sais que tu es beau, yango wana. Bon, nayeba yango mpo mutu nde ayebisanga, epi ngai mo mpe natala na Yango comme ça, mutu munene, donc ata mwasi ani na nini to osani, donc fier. Mama, tala, mpo yo okóma fan na ngai, ifo ngai napesa posa okóma fan na ngai. Eza parenthèse na fungoli. Omoni, Fally, ntango alongwa Quartier Latin, ntango ayosala eloko na ye, oyebi eloni esalaki bato Fally azala mbamo populaire. Fally akozala ata mosu abandika chéri, atiki babiloko wana. Ozomona, yango nde opesa bato posa. Akobeta concert ya une heure, ata mosu ayembi ndenge ata mosu 30 minutes. Babiloko wana, yango nde yambaka. Pareil mpo na nga, mbala mwendo tamisa na nga soko eza te, comprendre? Donc Kolinga mobala milingi makasi boye eza bangambu pama. Mwindu batikala kaka nyonso baomotia batioko. Mama na ngai ye Josepha. Bomuna bomuna tchacho. Baza rare. Débat oyo, c'est un peu chaud, mais Alobi kosunga mobali mwi, mwasi akosunga mobali, mobali akosunga mwasi, mwa nini, mais faut ezala équilibré, comprendre? Ezala équilibré. Oyebi oyebi pourquoi nga naloba bongo? Carmel, s'il te plaît, oyebi pourquoi naloba bongo? Bazodépendre kaka na basi. Mibali mingi babimi bamboka, bake misika, babongi na vie yaka basi. Soki biso toza likolo, biso mpena faut bino tosala mpena, tosala mpena marche, totambola mpena ko tobapenake te. Tolemi na biso makambo ya mibali kaka kimario, badépendana na basi. Eloko faut tosala yango marche, tosala mpena bapolo, totie babanderole, mokili mobali batalaka mpena ke po tobake non, mibali balekisi, mibali bakomaka trop basi, trop basi, trop basi. Ndenge wana tobaye na biso. Jefe, ozwi mwasi asalelako nyonso, aomatelo na zolo. Oyebi, omoni, nyonso edépendaka. Non, oyebi nini, nyonso nga lobaka, moi je me dis, hein, tout commence par un début, tout commence par un début. Soki ozwi mwasi, soki olingi mwasi akosa yo, andoko soki dès le premier jour bokutani. Soki olingi mwasi, mposa mwasi arespecte, ando respecte dès le premier jour bokutani. Soki olingi mwasi, mwasi azwaka na valeur te, ando ozwaka na valeur te dès le premier jour bokutani. Na ndeni ntango nga Tu sais que la plupart, sur 100%, c'est au moins 90. Je vais m'expliquer. Ntango nga nalingi, nalinga na Sarah Ramazani la Chanel, ntango tolinga nde tovandika nde ezala rendez-vous, topesani rendez-vous. Non, voilà, Sarah, naza na nga journaliste, mais jusque là naza na salaire te, ozo comprendre? Mais j'aimerais que ozala mpenza fidèle nanga, mpo omoni vie eza na baréalité. Ntango natali so, natali so, natali so, na so mpe clair na suka. Sara, so omoni ke condition na nga na lobi esimba nango te, na place ke lobi otriche nga, eza nango mieux otika. Mpo moi je me dis, l'amour, omoni, bolingo, bolingo eza business, bolingo eza coop. Deux parties faut bozala nanu d'accord mpo bosala business. Moyoki non, na business tosala 100%, toando gagner, tolongoli 30% na compte ya caisse ya entreprise, tolongoli 50%, ozwi 25, azwi 25, oyo tika torégulariser mo bamama mike mike. Eza, c'est ça vie. Moni, vie eza bongo. Ntango yo olinga so, non, mondi nasala bongo, asala nga mbongo te, kolanda te ko journaliste apo mikolo ezofuta nanu te. Olia beauté, oliaki journaliste. Te, okolia oyo ekobima kati na nga. Non, olia bapense no na ntango moko. Jefe, makambo oloba na nga, oza mobali, faut sala effort. Kati na nga esala oki bomwasi na yo. Oyebi combien de basi lelo? Oyebi pourquoi baopublie babasi ebele? Parce que bazalaki bien fondé te. Okompa, ntango ozwi mobali moko so, mama, peu importe mpasi na yo, hein? Peu importe neti yo nde oza bosaka, tomona bafoto na yo te na video, toyebi no te, totala nanu. Mais et puis, oyebi pourquoi okosala yango te? Ndenge boss na bino nayebi, José Didi Tumba, ndenge asolaka na bino, osala yango te. Sara keba, Sara keba, omoni osani abendaka, abendaka bino matoi, abendaka bino. C'est ça, tout commence par un début. So daye bande eza mabe, ntango déjà, pourquoi bana reculer pour mieux sauter? Ntango osauter, kapa sauter, mo sauter, okwea mabe. Mais ntango otia da likolo boye, eza mpona poso équilibre. Non, c'est le début déjà. Ozomona nde balobaka kaka, le voyage de 1000 km commence par un pas. Omona, tu veux faire 1000 km, jamais tu vas commencer par 10 pas. Non, tu vas toujours commencer par un pas. Donc, pain, et si tu compte, c'est comme ça. Maman de Elles sont pas à l'auteur en tout cas. Yala, omoni mpe mibali, tomona baréalité yango, surtout no tobeta nonse na bato bazala na bapoto, tomona. Akiso bapoto olongo bamusicien mabato. Tomona yango te. Bayala biso banyonso mibali bana bapoto, toyebi, toyoka bamasolo, badépendre na basi kaka. Mwasi akendaka mosala, ye atikala na ndako, amemaka bana, basukozake basani, alambaka. Mpo ya nini? Ana mwa dur te. Mpo nini? Mwasi mutu azosokipe na tout na vie na ye nyonso. Mwasi, mwasi abongo asika mobali aza na mwa dur devant ye. So alobi ndenge afion te, fafa na nye, mpo ayebi ke so alobi, atie monoko, aolia te, basombele kechi te, aozwa argent de poche, okebeta mpe tour te. C'est faut dépendre kaka na mwasi, afanda kaka nie. Yango mamu tomona yango awa mpe tie likambo oyo ekosila te. Wana bika faut kaka marche. Carmel azokambaka na marche. Mpo na ngai, mobali oyo adépenda na mwasi a mobali te, parce que loi ya nature yango moko eloba ke l'homme doit s'occuper de la famille. Mobali faut as'occuper na mwasi na ye, non particulièrement, bien que na cas ya faillite, mwasi akozwa relève, parce que l'amour est réciproque. Mais so mobali okomi kodépendre kaka na mwasi, donc tutututu mwasi aosalela yo, oza su na autorité te, oza su mobali te. Okomi na yo, okomi femme à pantalon, okomi femme à pantalon, oza su mobali te. Ka parenthèse, ntango nalobaki non, tant toke kuna omaka, ça sera toujours moi qui sera dessus. Omona ngaka mnoza likolo, ngaka mnoza likolo. En tout cas, donc échanger nango te. Et on a vu tout. Je vais faire un mot nao pour la fin pour cette émission. Yo siko conclusion. Non, pour clore, je dirais, les femmes, soutenez vos maris. Hein, soutenez vos maris, oza na mbongo na yo, c'est pas mal. Okosunga mobali na yo, eza nango mabe te. Ekomaka mabe ntango mosusu soki mobali yango azopanzapanza na ye sango, ozo comprendre. Mais ntango mobali azopanza na ye sango te, c'est pas mal. En tout cas, moi, je trouve en rien de mal ntango mwasi azosunga mobali na ye. Je trouve en rien de mal. Et j'en profite aussi pour saluer quand même quelques personnes. Il n'y a pas de souci. Nayebi ke yo oza moto ya bato ebele. Ok, et je commencerai d'abord par le patron de ce site parce que c'est un homme sérieux. S'il faudrait compter les gens qui sont sérieux. La peau noire à la tête blanche. Au moins, qu'il y a un homme moins de toujours. Et s'il faudrait compter les boss sérieux, bah, site internet, mokona balakisanga photo ki yende Didi, en tout cas na kamwaka. Nabi jeune, mais na ba penser à mikolo. Asolaka bien et Loris la Congolaise Malolo et mauvais Abbé Galokene depuis Paris. Et un grand merci à toi, Papa Kololo, Ifaso, Papa na Jordan Kololo, l'espoir et l'avenir du football congolais, bientôt mondial. Inabusa noté, Mamali Kelemba, l'Irlandaise, Antonia Ntimba, moi c'est qui tsoko na kati ya Dublin. Merci pour tout ça, Karande, Toyokanaki. Corneille Ilunga, Corneille Ilunga, Toyoka kaka baloba kaka. Basolaka pe kaka ça bien. En tout cas, merci beaucoup Sarah la Chanel, ouais pena Chanel. Tosa marche kami te kami abi tosa marche. Soki osali marche, ntango bolemba, ntango ozonga na ndako. Bino ka mboma. Merci kapoko. Nalobi yango. Quand même, boyoki kaka nde soni mokili etimbeli ke mibali baodépendre na basi. Tolembi yango. Wana un mot pour la Eh, oyo lobola yango ata jibe tolembi, tolembi yango nde. Eh, kitoko yango wana. Josepha, un mot pour la fin, clôture. Ok, merci beaucoup. Merci à tout le monde au bolandi biso, vraiment, en tout cas. Nga na opesaka conseil ba, ba, banoko mibali, eh, ba tonton mibali, pardon. Bolata ba pantalon, bolata ba pantalon, bolonga ba femme en pantalon, pardon. Bozwa responsabilité na bino. Au cas peut-être ya mwa kokoso, mwasi akoki kointervenir, mais bodépendre na basi te, mpo banda mokili ebanda ti lelo, mobali jamais okodépendre na mwasi. Donc un peu conseil nango opesaka yango wana. Merci à mon boss Roli Mole depuis Londres. Merci à tout le monde oyo bolandi biso partout dans le monde entier. Merci, je vous aime bien. Un mot, toza bato tosali émission oyo mpona kaka kose compléter. Okomi kose racheter. Non, nangi aloba nasisi ku te. Non, non, se racheter nde nini? Mpona kose compléter. Yango nalobaki awa, mwasi sunga mobali na mobali mpe akosunga yo soki aza nango. Ta mosusu okozi olingi ocontacte nga, ta mosusu conseil po toswana ta nde ezalaka no tos'échange. Olingi ngaka na Facebook, Jeffer Mikwete, Jeffer Mikwete kaka na Facebook, oza mobimba, tosola kitoko. Merci beaucoup. Merci beaucoup ça, Carmel, un mot pour la fin. Eh, nga kaka na soulever kaka point eza kaka ke émission eleki nango bien. Mpo na ngai, mibali, mpo bozala na valeur ka nde makambo yango ezalaka, il faut yo mitya nano na place naki mobota be ete so ngai nasali te, mwasi na nga akozala bien te, bana na nga bakozala bien te. Faut nga moko natema nanu liboso mpe makambo nyonso ezala nango bien. Nasepeli na ndenge Sara Ramazani, mwasi apemba ya minga na émission na ye, seki aconsidere yango, eseki na mwa babien moko boye. Ngai napesa kaka mbote na motema na ngai, nalingaka mingi wana motema na ngai. Naloba nde place aza, soki akolanda ngai, ayoka ke nayebisaki kaka nyonso. So nayebi nyonso nyonso, ayebi nyonso na ngai ya kati, ya kati, ya kati. Mpe lazi wenge, mobala mwindu, costaud boga, so aseka bafrete ekotaka. En tout cas, motema Carmel Njanja azaka ye moko, nga mpe naka ye mo, toyebani. Napesi kaka basalama ebele na Durban na kamara ne Louvi mbala mbinga. Naleli, nasepeli fort. Merci beaucoup à vous. C'était un thème vraiment à débattre pour Tobaki 2017. Il faut débattre dans ma sujet. Mais nayebi que sujet aussi la raté Jeffer. Po esilaka te débat oyo tosala yango ntina baterrasse, ntina baboîte. Je suis à vous, hein. Si prochainement il y aura d'autres sujets à débattre, benganga. Attention, tu as 5 basi contre nga moko. Tia. Comprends, je suis le phénix. Ok, merci à vous. Vous bozwi mpena ntongo na bino ovanda mpena liboso ya poste télévision na bino mpona olanda Congo France. Mposo ovandi bozotala biso, c'est koza fidèle à Congo France, donc rien à dire. Donc, y a pas de souci. Donc, ça fait vraiment plaisir à tous les fans de Congo France. Netolobara boss na ngai poso mwindu mes cerveau ya munele. Donc je profite pour dire mes salams à Jubilé Martins, Bambo Teno place aux na kati Allemagne, Corneille Ilunga, Jires Mabel, le moteur de recherche le plus rapide, Netiye Pena, ya Yende cerveau. Donc Yende cerveau quoi, y a rien à dire. Je passe encore mes salams à un prince à Lyon Gaz na Gaz na kati à Lyon wana, donc viens na Amisi, un prince à Lyon Gaz na Gaz, Faustin Kamabari na kati ya Rota, Nyota Motema Laurent na kati ya Rotterdam. Napesi bambote na Cindy Miel, ma grande sœur que j'aime beaucoup, gros bisous à toi et à toute l'équipe de Congo France. Costa Couleur et le code original à mboka oyo. Mbandano Azate Odette Chibambe, femme d'affaires, rien à dire. Maman Milinze, mon tous pépé la mbeto, ma maman que j'aime beaucoup, Loris la Congolaise Bota 20 ans. À gros, de gros bisous à tous les fans de Sarah Ramazan la Chanel. Le na bossa bino mais le na bossa bien pour vous na kati motema na ngai. On se retrouve la prochaine fois avec plein de surprises, plein de surprises et au revoir et bye bye. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com.